Sikoyo nde pena toye kokufisa moko ya ba generaux Mangbaou ndenge wana euh, donc mawa trop malgré ba bilobaloba na ye mais tant que père de la nation nalimbisi ye que son âme repose en paix nayebisika ba congolais ke tokufisi Gianni Faye fatigué en Europe. Apo fatigué en Europe. Pasi nazoka pasi nde bato mosusu bazoleka na televizio bazokritike maître pai na ndisi nazoka pasi nazomona nde baokunde na ozala te tokozala te biso nyonso nde abimisa biso eh, ntango moto guerre ebandi moto mwa nga gafe boye fo bolobaka eh, tokotikela bayuma ta te bo via tikela biso na idéologie wana te biso bato basoba to bacombattant ntango abandi bongo fo keba wana nouvelle oyenge te Opa leki alobi na kokoloba tandis que mango akufi biso tozoka pasi tozotambola na pasi tozoka pasi me bato mosusu bazoleka ba critique bazoleka balobo bakoki koloba tandis que bayebi ke bango mpe lobi bango mpe lobi bakokufa. Napesi bino mbote eza bino pasteur John Tola Pete nalobi bo s'abonner massivement na Affichetou TV eza chaîne ya biso oyo ya maseki te kala te bokoyoka ba nyonso vraiment soki bolandi bokozwa batoli ya pete na ndenge ya voie normale bokozwa mpena makambo eza ebele bo s'abonner massivement na Affichetou TV vraiment base tola pete yo oyebi nalela bino tout fort vraiment ya bino yango oyo merci ya trop ntango sikoyo maître pai wana kutu balobeli mangwau Tango bango baye ko jouer wana nga sikoyo nazalaki te nakende ko jouer na nga nazwa coop na nga moko nde nakende na nga kosala nazalaki te mais nazalaki na moninga moko wana kovandaka na baleki bien bidenda aza nde na poto nde sikoyo ye mango azalaki na système soki amoni mwa mwasi mwa hein eh, alingaka kaka bendana pembeni na mwasi wana nde abengaka bidenda babandi kosolola asepelaka nde na nde pa jouaka be soki koya na groupe na nga te boye boye yebisi ah nga kutu tonalité ozo jouer oyo ya na nga moko aza ajouaka lokola yo ah bien merci nga nde naza boye Nalukaka mwasi oyo nako jouer na ye. Est ce que ako jouer na nga? Alobi eh ye abangaka te. Ayebisi ye ye aza elema abangaka te ako jouer na yo. Ya solo eh! Bon apesi adresse wana ba telephone ezalaki te apesi kaka adresse naya na le faubourg epa Teddy Kinsala juste na pont Gaby. Nde nayaka pe koya wana bon koya nayaka wana mbala moko kaka. Nga kutu nazalaki deux fois te. Mbala moko kaka wana tozalaki na Bralima na koti na jouer une semaine après nasalaka publicite oyo ya kin etelemi telemi nasalaka yango eza soki biloko nde ezotekama tofingaka bato tobetani maboko boye na na maître pai moni ndenge naye kokuta na maître pai na nde toyaki ko evoluer. Maman Loso, meka nanu ko expliquer balandi oyo bazolanda biso ya ya Affichetu TV, balingi ma bayeba beaucoup plus maitre Payi abimaka wapi? Po lelo to toyebi ke maman Loso awuta pa maitre Payi, mais maitre Payi pe faut azala na na place fixe na ye abimela. Bon merci beaucoup na se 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 penza nakoki koyeba te mais na minzoto Azali na minzoto oyo namoni ba lance mingi mikolo oyo baza na minzoto bango nionso na ba chic na ba ngadiadia namoni na ba commando moto te bazalaka mua ebele bazalaka na na minzoto wela wela na takinga après kolongwa na nde bango basalaka chic choc loyenge na bango après chic choc loyenge nayebi te bawelaka nini po bango mibale bazalaki ba pire wana nayebi te nde ye ayaka ko creer nouvelle loyenge na ye nde nga nayaka kokota na nouvelle loyenge. Siko ozomona tangu ba Gaëtan baobenga nga bazotuna nga babi na nga Bianca vraiment donc euh, tomoni video wana esali biso na pasi siko yo vraiment mama Loso moto ozalaki na ye donc ozalaki na bango komona douleur oyo bino bozui mais bato mosusu bamoni yango lokola feti mpo na bango baseka bino donc ah presi Oyebi liwa eza eloko moko ya nalobi ko eza pasi eza pasi parce que nayebi maitre pe azalaki elema azala na bomoi Giclo alobi boye nayebi ke aza na droit de reponse. Yango omoni soki moto akufi akomi nde kaka zoba, bato nyonso bakomosaka na ye, bato mosusu bazoleka baloba oyo balingi koloba, oyo aleki alobi na ye, oyo aleki afingi na ye, oyo pe aleki alobi nakoki koloba tandis que mango akufi, biso tozoyoka pasi, tozotambola na pasi, tozoyoka pasi mais bato mosusu bazoleka ba critiquer, bazoleka baloba oyo bakoki koloba tandis que bayebi que bango pe lobi, bango pe lobi bakokufa. Parce que Mangwawu te mutu akangi liwa. Mangwawu pe te asukisi cimetière. Mangwawu pe te mutu asukisi mokolo eza ke bakundaka batu. Mais batu mosusu bazoleka bazoloba mabe. Biso toza ebele awa. Ata bango nionso ba president bazali babima ebele babimisa bana ebele mais jamais Mangwawu abimisi bana ebele. Toloba verite abimisi biso toza ebele. Toza ebele soki obandi kotanga ba Gabriel ba Ebakata ba Willy ba Zena toza ebele toza ebele ba bebe sante toza ebele ebele mais oyoka pasi mutu oyo aza lokola babotamaki ne po nga na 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 maitre epai na bango nabenga bango lokola bana tata moko babandaki esika moko na bato mosusu bazoleka bazosala ba critique tandis que biso toza na pasi toza choque. Nzoka pasi neti nga boye nazo mituna ngai tango maitre pa ayaki akufela ata awa akufela ata awa akufela ata awa tolela ata awa toza ebele nayebisi yo tolingaki kosala effort toza ebele besobe toza ebele toza pe mitu nde abotela biso nde abimisela biso toza ebele tokoki kosala tokosala effort moko pe tosombi seke ni famille. Sikoyo nazoka pasi nazoka pasi nde bato mosusu bazoleka na televizio bazo kritike maitre pai tandis nazoka pasi nazomona nde baokunde na ozala te tokozala te biso nyonso nde abimisa biso sikoyo nazoka pasi nde bato bazoleka bazoyeba te ke bango mpe bakokufa lobi bazoyeba te ke lobi mpe bango bakoenterre bango. Est ce que maitre payi akufi tomoni nde bazo bimisa ye na nde bazo kotisa ye na camion est ce que biso ba misusu tokufa bakomona biso est ce que liwa na biso ezala ndenge moko na ya maitre payi totala ata kotala nazowa pasi comment bato bazo comprendre te. Sikoyo toyebi te bazalaki bakomaki na relation mabe ye na president Ngadiadia to donc toyebi te president Ngadiadia asali as, ameki kosala no video ya marque wana pourquoi toyebi te na raison nini. Baza na ba rando na bango banda kala eza lelo te baza na ba rando na bango ba omoni nga nalingaka koloba loba te tuna bato bayebi nga nalingaka koloba te nalingaka pe ko semele na ko seme donc nalingaka ko incline na kati ya makambo ya bato te parce que maitre epai ngadiadia baza bato moko bauta esika moko bayebi makambo na bango mais noki pasi koma yaya kosala eloko ya boye Comment est ce ngai nde naza boye mango asala nga ata mabe te na oloba yango te nazomona bolamu asala nga na mati ba avion nake bisika ebele ba mboka ebele kutu famille na ngai ekotisa ngai te ntango natali video wana nokaki mpasi naza na telefone wana nokaki mpasi. Pardon okoki kotiela batu nanu toyebi ke circule nango etamboli mais Otiela balandi ya fichetu eh shilo o zoomer nanu video wana batu batala bayoka lisusu po nga pe nayokaki yango surtout partie alobi et sur te nga naza nango na telephone te donc et surtout partie alobaki ya biloba loba na ye nayebi vraiment nanu te meka nanu kotia. Mutu atindeli ngai yango atindeli ngai yango eza pasi. Nga pe eza kaka mutu ya Londres moko boye mutu atindeli mais na telecharge yango eza pasi nakoka kondima kutu te. Nakoki kondima kutu te ezala bongo. Nakoki kondima te kutu ezala bongo parce que ah te mokili ya mabe yango oyo. Shilo pro nayebi te soki oko zoomele nga video oyo nayebi te soki oko zima yango. Mais toyebisa bino ko informer bino ke Mangbaou ndenge wana akufi apasaka na chic choc loyenge tozalaka na ye tozalaka pe bien tosepela to tosala makambo nyonso tout donc oyo ya bolamu oyo ya malamu na ya mabe donc tozalaka ensemble toyaki ba master mais ye atika asili kotika biso ye atamboli bon eza rien eza nzela biso nyonso mais toinforme bino kaka malgré mois passé touta kokufisa moko na biso nyamnyamu willy nyamnyamu nyamnyamu oyo azalaka acteur ya liboso ya shishok loyenge Shishok loyenge nasalaka acteur ya liboso nyamnyamu après nyamnyamu nde toye kozwa ba vika ba mondweri ba nani mwa bato baye bababa. Ba Gaou tout baleki na Chic Choc Wenge. Sikoyo nde pena toye kokufisa moko ya ba generaux Mangbaou ndenge wana. Euh, donc mawa trop. Malgre ba biloba loba na ye mais tant que père de la nation nalimbisi ye que son âme repose en paix. Nayebisika ba Congolais que tokufisi. Vraiment merci naosenga na Shilo akata mama Loso toyoki video eloko bato bana bango baza nango maposa bayeba bilobaloba oyo président Ngalel alobi président président maître Pai azalaki nango bilobaloba abandaki koloba nini mpo na ye toyebi te. Nga pe nakoyeba te nauti koyebi soki baza ko bala tata moko mama moko nde namona mona bango donc ye moto akoyeba bilobaloba abanda koloba Po biso nionso nde toza boye tozalaka na biso kaka biloba loba na theatre ya mutu alobaka lobaka aza te biso tomela ba chaine stereo biso tomela ba radio eza na mutu moko te oyo alobaka te aza te biso toka biloba loba po nayebi te biloba loba oyo alobi ye nde mutu akoki koyeba akoki ko explique yango alobeli ndenge nini mais ya pasi eza ke ezalaka nango bongo mais akoki koloba yango na moment oyo te batu bazo lela. Na moment oyo te noki pasi po giclo ah na noko Jacques batu moko ti faut ye azala na se akoki koloba kutu te ye akoki koloba kutu te soki nga nazoka pasi kutu mutu ya sima nga nazoka pasi mutu ya sima bongo ye mutu azalaki liboso na ye bawuti nde musika lelo te yaya s'il te plait bawuti na bango musika akoki koloba te ata mabe yango ezali akoki koloba te jamais Dodoki pasi. Merci beaucoup donc euh, bino moko déjà bolanda tala mama loso niveau aza émotionné donc euh, azokoka même pas kutu ko s'exprimer même pas koloba donc aza vraiment na choc na douleur nyonso ozo sentir que moto aza na mamu aza na pasi hein bino moko bozomona donc bomoni déjà video wana nayebi ke Ba abonne na biso dejà nde bosengaki mama loso bino moko boyoki pe boyoki na video ba batu misusu batiaki tembe bandimaki te mais video eza wana bino moko bomoni ndenge president alobi mama loso tosimba mwa eloko moko mukie nayebi ke e concerne vraiment emission na biso te mais tomeka kokotisa yango kaka mwa ndambu nalingi naloba mama loso concernant mwa ba murmure ezobima na bandeko na yo oyo ya theatre ba Generation na bon nakoki kotia lokola ba generation malgre tout nayebi ba age na bino te mais ndeti leki na yo ebakata et puis ndeko na yo mama top ndenge ba murmure ezo bima à propos ya jorvie mwana nayebi te conseil conseil nini oyo oza nango okoki kopesa ba ndeko no ya basi. En tout cas merci beaucoup nalingi nayebisa yo eloko moko nalingaka vraiment ko incliner na ba problème ya batu te omoni toza mikolo mutu na mutu ayeba nini azosala Oyo ekoki lobi ko clate asala eloko moko ekoki kotombola ye oyo ekoki kopambola ye omoni ba buzoba mimi nakota yango te nalobaka te nalinga pe koloba yango te nalinga pe kobeta kutu masolo ya ndenge wana te parce que nga pe nanu nasala emission pona maitre payi ba buzoba mosusu wana J'aime pas. Vraiment, merci beaucoup. Mais maman, en tant que bandeko na mwa conseil quoi okozala mpe na mwa un mot mpo na bango esalaka mpe quand même bien bamonaka te eza makambo mosusu biso toza mikolo toza mikolo makambo mosusu kutu ya salite eza salite très sale po makambo mosusu nakoloba yango te namona neti nkele na monoko neti zeyi Eh ma mosusu nako lobela yango te nao mona salite debut nango ti fin nao mona yango salite eza makambo mosusu bozui yango bana nzambe bazala bozui likambo mosusu bobomeli yango pe moto eyokani pe te oyo esi eyokani esi nako bomba yango su wapi mais nga bono mona salite. Nayebi te sango ya matanga oyo. Sango oyo vraiment esala esala nanu surtout yo mwana na ye ezo sala nanu ndenge nini? Non mais sango ezo sala biso pasi pasi parce que biso o perdre ya biso papa eh biso o perdre biso papa eh bato mosusu baza na ba papa na bango ba bimisa bango baza na ba papa na bango mais ya biso na miso nazo loba na boye papa oyo ya biso aza so te ake na ye sikoyo biso totikali lokola ba ba soda kaka te donc bana na famille Bazobundela kombo ya papa na bango. Esala pasi na motema. Sikoyo boza na pasi papa na bino aza te mais batu misusu bazo seka absence ya papa na bino donc ekomi lokola fete ya batu misusu quoi. C'est normal baseka ti. C'est normal baseka. Bao bakoseka banani? Kaka bandoki oyo tozali na bango ba face ba adversaire na biso ti. Bango nde bandoki mitema mabe, bango nde bakoseka basala feti parce que ba tata ba ba tata na bango na ba tata na bango bazo eduquer bango bien te na bango ba tata na bango ba maloba koloba te. Ba ba sale langage ya koloba na television. Hein? Eza na respect ya moweyi te. Si kotala video wana kotala video wana komona video wana vraiment ndenge azoloba et surtout na bilobela na ye mutu bozalaki ne mais ndenge aza te que soit problème ezalaki vraiment. Nalobi ya oyo bilobela oyo ye alobaka na mabe oyo ye asala batu mabe oyo ye asala batu hein na bi na, na groupe oyo na Kinshasa oyo à part tota ba minzoto ba minzoto wela wela ebimisa batu misusu na, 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 na Congo oyo eh, toke minzoto wela wela groupe salongo c'est nouvelle wenge ya maître pai oyo biso ba star ya danger na mboka oyo ba biso ba ibutu oyo tozali oyo c'est maître pai ba maloso ba ebakata ba gabriel ba esobe ba ba ba, ba willy mambu ba mundo ba ezelaga o explique nga nini o explique nga nini nini oyo lilia nyako même ye azoloba wana ba n'importe azoba bilobela monde mokolo te a excuse nga na président na médecin nalobeli nanu parce que moto akufi faut opesa moto respect na moto akufi hein comment c'est possible est ce que moto mosusu akoloba bongo mais ye akoloba bongo te ye akoloba ndenge wana te Parce que president na biso pe a contribuer pe makasi na groupe oyo bazalaki ensemble bango mibale. A contribuer nga na ba image awa. Na ba image na Ozwa ata pe ata mwa image wana mukie eh butu soki okoki kotiela biso yango bato bamona donc nde bazalaki vraiment ensemble hein esala ba Ekoswa motema. Image nga nakotiela yo yo moko okoyoka pasi. Nayebi te soki cameraman akozwa yango pe sikoyo na ba nayebi te cameraman soki akomona image oyo. Eza pena video nayebisi yo ekose bango mibale eh bango mibale donc soki ozomona biloko ya ndenge wana papa mama ezosala tala image oyo mbulele Vraiment komona nanu video ya modèle ya marque ya boye tala ambiance tala na bolingo baki naza nango awa mais eza ntina moko te tala bolingo ya boye bino mibale mais comment c'est possible okobimisa biloko ndenge wana moninga akufi vraiment biso baoyo tolia lelo oyo tolia toomela oyo maître pa abénéficie mpo na biso te bambongo tozwa na minute oyo bambongo tozwa na minute oyo maître pa azwi eloko te mais maître pa asali keno biso tozala tobima lelo oyo na nouvelle loyenge mais comment tango yo omoni ke ndeko na yo akeyi eyaki soki otangi ngadiadi ya bangadi nyonso otangi moko maître epai mango otangi maître epai mango ndenge wana ngai na ngadi nyonso make mabe asala ngai nalimbisi ye kaka balimbisaka motu bongo wasuke oyo olobi bongo olimbisi mpe na solo orapele bato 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 badécouvrir ke asala yo mabe siko bato mingi bakozala mpe na besoin bayeba mabe yango asala ye eza nini yezu mawa ye alobaka yezu mawa asali bato na mokili bato bazolia place moko me balingani te mpasi yezu azali azomona azolela bi atala mokili natie koto ngalela koto mango basangana bakende liboso me na motema na bango mibale moto alingi moninga te esali biso pasi mais biso tozali biso bana na ye toza tozokende toujours en avance ozo comprendre mais basala basala bilan ti basala calcul ti bato oyo abimisa na bato mete pa abimisi tozalaka likolo tobattre ka record et euh, comment euh, et pas président Ngada Diane ah, ah bon nayebi c'est trois, trois personnes Epai ya Ngadi Dia, vie de loin, Thierry Mukema Viokele, Mami Jokisa, nani? Soki Samina Sami Mokili ya po Gianni Gianni Fay, ba soki 4 soki 6. Eh ba soki 6 soki combien wana? Soki otanga biso. Yo otanga biso te. Toza ebele osakana te. Ozo comprendre? Pe bato babimisi mitu. Gianni Fay fatigué en Europe. Apo fatigué en Europe. Ozo comprendre hein? Tena tso vérité ti. Eh, nani oyo nani eh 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 Evala vala fatigué en Europe. Ozui oyo nani oyo mushukushuku. Hmm? Oyo tali koto, oyo tali oyo nani oyo vieux Muselu. Hmm? Fatigué. Mais nouvelle loyenge te biso ba soda. Ozo comprendre hein? Ah, ba bitumba mususu ba langage mususu faut contrôler parce que na sima oyebi te eloko nini créer. Oyebi te eloko nini créer. Ya biso akei mais ya bino atikali mais faut contrôler langage ya makambo mosusu ozoloba. Ozo comprendre? Mpe boye vie mosusu mpe na nzela boye tali mpena boye ba so akote kuna mbote mpe kara mpe toleki mpe parce que ya biso akufi ne mpe mponi kozala na ingratitude ya niveau ya ndenge wana. Seke bato mosusu baza toza siko mpe ya bango mpe bato mosusu akofunaka mbanga na ye keno alobi soki keno ate akoteli vie na ye. Merci beaucoup wana ezalaki ya papa Ibutu vraiment papa Ibutu tokomi na suka ata mwa 2 3 na numéro ya téléphone esala bien. Non, ngai napesi mbote na ngai epai ya Virginie Dike, femme selon mon cœur. Nalobi otunga otunga o deux deux fois. Virginie Dike, femme selon mon cœur. Pesi mbote na Blanchard Kilombo patron, boss de l'air boss. Napesi mbote na Devol pa moke maître napesi mbote na euh, ba fanatique na ngai nyonso balingaka ngai ba en tout cas ba fanatique baza ebele hein, ba patron leader Dali Monka patron leader euh, donc euh, bango tout euh, bango tout bango tout napesi bango tout balingaka ngai mais ba excuse ngai tempo na teneur eza un peu likolo parce que Wanga père akei ya ya Willy Mambu, Willy Mambu eh, napesi ye mbote mpe aza na Londres eh, basoda bango wana te ya nouvelle wenge ba phénomène ladi esobi ba jeu de Londres faut otelemaka jeu de Londres eh eh, ntango moto oyo guerre ebandi moto moko anga gafe boye fo bolobaka eh tokotikela bayuma tante bo via tikela biso na idéologie wana te biso bato basoba to bacombattant ntango abandi bongo fo keba wana nouvelle oyenge te yaki kuna yaki basoda Nouvelle wenge yo tourne batia camera yo nani yo sakana plus 80 euh, plus euh, plus 00 euh, donc plus comment babani plus 243 89 12 650 94 plus 243 plus 243 89 12 650 94 euh, mama Cynthia Kisompa mwasi ya Kofo Kisompa nalingaka bino mingi make mama bo mikolo olingi so ngai te mais ngai alingi yoka oza mama na ngai napesi bino mbote place bozali euh, benga na oleta soso kuna mpa bino soso ezalaka epa na ngai matembele nde ezalaka na poza soso mama. Merci beaucoup nayebi ke tobandaki pe tokomi na suka mama loso mwa quelques personnes na yo ya mabanga na numero ya telephone esalaka bien. Merci beaucoup. Ba mbote na nga mingi napesi epai ya Akim Aungu aza na Etats-Unis, epai ya papa Pro, papa wana awuti kosombela nga kutu le nasalaki tele realite moko boye epesaki pasi congélateur ezalaki ya kofuta ya kokufa asombeli nga congélateur merci papa Pro Nzambe amona yo mama Dolonianga merci beaucoup mama Emma na Londres maman Emma merci merci pona soutien Alina Malembe merci beaucoup bijou nani Maguy Mandiangu wa mwana na ngai eh wana mwana na ngai Sheki Sheki wana koko na ngai mwana Maguy Mandiangu azolela koko na ngai azolela lela zwa kimia koko Sheki eza pasi eza pasi Sheki Niclette Kisema Famille Maungu, famille Menga wana belle famille na nga eh, ba mbote ebele eh, nalingaka bino mingi et puis bana poto nyonso Jackie Kinja leki na ngai mpaza na, na Londres ba mbote ebele Jackie yaya azwi matanga nakufeli papa Nazo lela kaka nazo lela kaka merci beaucoup na batu nioso ba soutenaka maman loso merci beaucoup merci beaucoup pena na soutien merci ndenge bozo bozo soutenir ngai ya ngai eh, maman dolonianga chaque jour azo benga na pokwa maman loso ozala makasi maman loso ozala makasi maman loso ozala makasi merci na batu nioso bazo pesa ngai soutien merci na bana na ngai nioso Bana na nga na boti ko banda Belva, Sandrine, Pilou, Maze, Anna, Gianni, Kerve. En tout cas bazo soutenir nga makasi pona bana na nga moko na leki na nga Nadine et puis famille Mwanga nionso ba mbote ebele. Merci na soutien na bino pona liwa ya maitre Payi nalingaka bino mingi. Je t'aime. Numero na nga eza plus 243 5 25 24 857 plus 243 85 25 24 857 merci su mingi nalingi nabosana na Bellevue TV na Marina bango pe baza na soutien na bango mpa na ngai eh, yango napesi bango kaka ba merci mingi. Merci beaucoup. Là, j'étais avec Maman Loso, donc euh, tokomi na suka ya emission na biso vraiment na pesi mbote na nga na ba oyo ya nga quoi hein na pesi mbote na nga vraiment balobi na hein. Mama presidente balobi vraiment wana nzamba ba cherie hein balobi ya philo bolakisa topesi ma fondation philo tolakisa mbote balobi pourquoi pas Odette Lesa balobi fondation Guy Lutuangu donc euh, balobi tonton Mimi Alpha hein awa naza na balobi Dati Dikambala mwana bato ya Dadi Dikambala donc Dati bambote no place ozali et pourquoi pas na papa Ibutu balobi eh, Bokomona papa ibutu bokozua ye en live kaka nde bosengaki nga na komemela bino ye donc esala bien et puis napesi ba mbote na nga na ba batu nionso tout oyo balingaka nga nga pe nalingaka bino soki olingaka nga te yebaka nga nalela na nga yo fort donc bo s'abonner massivement na affichetu TV balobi yango nde eza makambo donc quant à moi je vous dis bye bye.